Awa bandeko tozo continuer, voilà 5e partie na série Kitoko suite ya film la biso bana bakei mboka. Oyoki bakomi kosala mombongo pe komi kosimba. Nzoka bayebi secret ya koteka malala. Na sepeli bana mayele baza ba femme d'affaires. Naza prête na kende. Mama nalanda yo. Mais non chérie, oyebi na keko yekola mosala. Na promettre na déranger ote. Maman, ngapela landa yo. Maman, na bondela kyo liboso. Te, na koso ka mutu moko na moni Kerry. Yemta senga ki liboso. Yo ekozala lobi. Bon, kende changer loko malamu to kende. Mama ke atelier. Akeko yeko la couture. Boyoka. Nalingi bino nyoso bozala prudente na ba inconnu. Bozoka ngai. Nalinga kinkiru ayaka vandaka na bino awa. Mais c'est comme si aza trop occupé na mosala na ye. Ngape na boyi na zwa souci na likambo na sima. Mama to sito koli to mi batela malamu. Koyoka no souci te. D'ailleurs, ndako za musika te et bon ce docteur zonga to umela. Bon, boyeba. Soki bomoni danger, bo ganga au secours. Ko kana bino sonité. Ngala permettre bino te boya koteka malalawa. Mama, toyebi pe responsabilité na yo. Toyebi ke tokopeso quand même eloko malamu. Bon, ndeka bolobi. Naza très fier na bino. Mais boza la prudente. Boyoki Wapi Kerry? Kerry. Atelier yango yo mama ke koyeko la couture amemi Kerry. Daniela Badega. Kerry. Kerry na lobi na nani? Do aleliango fort asepeli na atelier couture. Mama ke kotonga. Po soki atongi te ayekoli mosala te akosala mbongo te. Tolanda lisolo bandeko ngai na bana na ngai. Tolanda kisima tokomisi yango bana ya libala nanga. Mbala moko bana bakei mboka. Mosala bakeko yekola nzoka mboka efongoli bango mayele. Bakomi kosala mbongo na mayele pe na motoki na bango penza ndenge sengeli. Po bandeko mwasi soka yoki nzala asuki mingi bakenda na nzela mokuse. Aondima teka nzoto aka bango na mibali po na sima zwaka mbongo. Awe ezate. Tomoni bango bamboyi kutu makambo wana. Tala mutu alobaki ko déranger na ete. Ayawa boye alakisi ba dégâts. Daniela ba dégâts si la te. Bonne chance. Chukwa sili. Tala histoire comme mosika. Azalaka na mobali akenda aziza. Tala makambo yo. Likola kozanga mbongo akimi na ville ayena mboka pe masolo sika. Akumbi bana nyonso ba réalité changée. Nkiru elikamni nango oyebite na sobenga yo. Otekite bana tongo. Maman, examen d'état, maman, classe terminale. Tu connais que au maman kaka jour après demain. Si quoi déjà tu as commis un examen, na otanga te na osa le loro nini. Na ko bandela susu te maman na raté examen d'état. Mais na sepeli peut quand même na ba condition oyo après tout. Et loko nasa nango awa. Ekoki te poko maman na classe. Au moins ndenge makambe za passe. Zana patience. Moi nanga. Ok. Na comprendre yo. Zana patience, Malembe moi. Voilà que là si est comme charge. Nkiru azole la po classe ezo katana. Mambalo mama soki misala basala pe bango moko. Nazana posala ke desika mobo na se défouler mama na okokate classe katani ka boy. Ye pasa na droit kotanga mama, eza nango normal kayo ka souci. S'il vous plaît, les filles. C'est comme si on a remarqué les autres tout ça ba clientèle. Et bon siko bango nyos ba somba bimala la l'air nyos.
C'est clair. Mais réellement, tout ça n'a pas ça un bon, on a bango quand même les lots. Ne se rappelez que tout. Est-ce que tu as déjà bon te défaire de ta tawana? Papa, on a un problème, tu ne peux pas faire sans que tu défa. Bon, on a eu ça. Ah, n'a pas de est-ce que tu as une classe cité ou bien tu as un biki libé là-haut? Moi, je mon nom est la classe. Là, c'est vrai. Bangonyo se babosani qu'il faut batanga. Condition ba komi. Ah, petit ole lo yata. Omona ngote. Nzoka couloir ya songa mbeli. Azo rêver bangonga kitoko na mona mwasi oyo. Babando bete lisolo ya kiru. Petit onde ni de loso yata. Do lelo linga ratsenga yi. Aobikisa bangonga ya bien. Akima na ye. Mais aobata mate. Ngai na ibe sikazali. Na ozwa yi. Bon. To bande pe kozele banda kala. Bana mibali ya genre oyo na mokili na ibike boza ebele. Mais yeba ke eloko nyonso motazo sala akobuka. Kutu batu balobaka qui tue par l'épée mourra par l'épée. Nga na ibisa yo moto na fongola yo na olove petio na motema na lingi penzaza yanga. Namoni oso perdre déjà spécial en soloba. O perdre déjà. Mwana mobali azolinga mais amemela bolingo ngo na ndenge ya viol. Bai kotoyo. Ah, eza ndenge ni. Mbongo na ngeko kita. Et bon, ndambo za wapi? Obosani, oliaka okontakate na konteni. Tala. Il y a 2 jours. Oyaki kolia malala kuna na mesa ofuta kite. Lobi lisusu leki olie to katika mbongo nyonso oya niongo na yo. Oh, nakase bo pesenga lo wala voisin. Ah, do bo kabela voisin te. Limisa pardon. To kanisa ki. Yo po kabela biso mbongo te. E bo sikoyo, ozo sel biso mbongo te poani. Siko to sa ba voisine. Biso pe ba voisin. Mbongo ya malala olie to kati. Hey, mawaou. Batoyo. Boyebo raisonner. Tala, na kati ba faire voisins à la rater. Ba expliquer ye. Bandeko. Ke bana ba nyongo. Ba petio bana mutu Do ba lesinga malala, nzoka nde na kuzu ba betelinga kalikil. Bazana mayela kosala mbongo epe kofuta nyongo. Voilà ba komi kolonga affaire na bango. Toza na ndako, tolanda. Bango nyonso baza na ndako. Olinko lobaki kolia na ndako ezate. Mama, supu na lamba ke sili. Hey. Alors, ozoloba nini? Donc moto kolia awa azate. Eloko kolia azate mama. Basuki lelo na nzala. Mama nazoka nzala. E bongo nani yango akopesa mbongo kolia? Ibo kompania malala yo sungate. Babandi kolobana na matoi. Ekomi ya bakode. Maman zela nazoya. Voilà bandeko lelo article 15. Bichete biliete. Oni. Ozongo wapi? This money is for today's food. Mbongo yo, mbongo na pesa za pona kolia na ndako lelo. Ozwi mbongo yo wapi? Mom. Maman. We don't go out every day to play. Tobima mikoneso kosakana te, tokenda kosala mbongo pona famille. Bana bakoli. Basungi ndako balia lelo nzala ezate. Lelo ba comprendre que bano baza utile. Do mutu apamba na mokili azate. Nkiru. Alors, zwa mbongo pesa mama na yo. Azwi mbongo. Ibongo bokobo ya mbongo. Ndeko, euti na bana, yamba yango. Salela yango po bato balia na ndako lelo. Atali. Merci.
Merci. Voilà solution où t'as partout. Babanda côté les melabanoyo. Mais le loba na balesi ndako. Ah, banoyo bazali pamboli penza. Na sepeli na banoyo. Ah. Donc linkoloba ba famille peut ko changer ce qui ba boti ba pesa la chance na bana. Ba pesa la chance bana ba bimisa mayele na bango. Mais ba famille mingi changera te ba boti balinga bana bazala ka bana. Tendeko. Oyebi voisine na yebiye. Yeso ki kuba ezali, ça va bien. Ce qui va bêtir ma kofi, ça va bien. Les leçons ngoloma. Ah, les bandeko lelo alamu ki mabe. C'est qui a kondi ma pasi pour andi marankuba. Ba beta kadi botu mikolo nyonso. Masolo ebele bandeko na lopango oyo. Bandeko mabala balingaka ya boyete. Mamo yo akwei makila na monoko. Alingaka mobali yango boyi. Akumbela yango ndenga wana. Eza ndenga mobali na ngai. Ndenga ngo pe lelo alali mikali kali. Bandeko nayo kasangwa mawate. Po bapesa ki conseil ya boye ki koyoka. Chi? Oui. Client nanga moko lobaki azana poste moko ya secrétaire eza vacante. Soko kosa demande ke kota musala na compagnie wana. Nasa la demande wapi? Ana. Déjà na bandi musala pa na yo awa nazo yekola ti na yebi. Mais le fait ezake ozana salaire moko te fixe na minute oyo. Nombre ya bana eza ebele na ndako. Zana no na mbongo mosusu pe ozwa charge bana wana. Ngai na minute oyo na empêcher ote osala eloko lingi awa mekanisa. Ana, naza posa musala wana te. Nabi nzambe na ngai akosunga ngai. Ngapi na ndimela nzambe. Chi. Mais ba réalité pe en face faut compter na yango. Kanisa ko oza posa musala oyo. Bakope komiko ya ebele et komiko sopana. Alors, mutu wana lobelinga wana. Asala nini nango moto wango? Azu mosala ba proposer ye. Nani wana bandoto? Ba pongezo katana keba na bandoto oyo. Ha. Ndeko na ngai na chambre soka za mulunge mingi na bangungelo tisa bandoto apasi. Nini yango? Bandeko ba chambre mosusu eza kitoko ntsunga pena lumière. Eza tellement na mupepa malili olala bandoto mabete me bandako aboye. Naloti ndoto mabe eza terrible. Oloti mabe? Oloti nini? Moto ezopela papa zozika pe mama azoyamba ngwa sunga ye. Eza terrible. Sika. Ozomona bandoto ndenge zoya eza malamu te pona yo. Et cause la paix réalité. Bolo baboyete. Papa za malamu te sika zali. Ah, maman Luko benga papa ko. Tout ne va pas bien à papa. Bazako kanisa tata na bango mingi yango na komi ya bandoto. C'est normal. Ndoto ezalaka pe reflet ya longue réflexion. Na lopango lo likambo zali bandeko keba la police mobeko koya ko tuna pe ko sala enquête. Ser na biso Tibelez. Ah, abwaka miso atala boy na zelo. Voisine alala mikali kali. Ngambote. Boya, motakufie, boya. Papa biora yonde kaka kolobawa. Po ba yebi ndenge ba beta ka mwasi o mikolo nyonso. Sikoyo, motakufi. Bandeko. Biso ba témoin to koloba. Na tango na bato batondi ba ekotala nzoka moto alali. Ba pekisaki boboyi koyoka. Botika biso tokumbela bolingo ndenge wana. Baba ndiko lela pe lisusu. Chikwe sili moto liboso zo lela. Omoni tango ngambo ekomaka batunde bazonga kasima. Mobali yango pasali boya mona nite. Ake mosala. Alobi malamu nalandela couture.
avenir parfois ekozala malamu. Honnêtement, nandimi te ke mwasi wana kobika na ndenge babeti ye. Docteur kuta lobi malamu te na situation ya mama wana. Bongo mobali na ye aza wapi? Sini eza te. Mais tofundi déjà na la police nabiki na tango baoluka ye. Hey, na kebisa mwana mwasi oyo na bondela ye ayoki nga te alingaki libala oyo ezala kaka alingaki kuta piboma pona mobali pe pona libala ngo ça va pona ye sagesse malamu azala na monstre na libala kiazonga pa bapara na ye siko tosuki wapi n'hôpital ti mawa ya solo penza na souhaité ka bolamu Ana ilo mosu ezo déranger nga awa mwana nga mwasi aloti ndoto mabe lobi na butu pe bandaka wana nazoluka na benga Oscar numéro na epe o nazala ngwezo lekate numéro zo lekate eza nini yango confusion. Oh olobaki koza moninga na Lagos benga moninga na yo parfois ya monaki ye apeso sango numéro alovi na peso lekate o alobelinga ono amonaki bato na lopango na biso na Lagos ti lelo aloba asute eza nini yango susi ezolata ngai eloko esalami te o tia na se eloko ya te kobanga na yo te Annabelle eza ka ndoto mabe ozobanga nini yango nga pe ndenge moko mais nayokaki ke awa na Afrique moto soki aloti mabe bo ezaka sini ya makambo yaka nalingi te nabela to nazwa eloko to likambo ekwela ngai pardon. Malaria awa ezaka nini yo oyebi malaria te eza maladi awa na Afrique esalaka rage eutaka soki basiyo na ngungi soki obeli maladi wana okeka na hôpital okokende quarantaine. Pardon bobangisanga te nakozwa maladi ya ndenge wana te nga pe naza na posa pe te papa nanga kufa nde nalotaki na ndoto mabe koyela papa te tout va bien bakomi kolobela papa likolo ya ndoto ndeko qu'est-ce qui se passe elongi ya marobre likam nini nauti na hôpital te hôpital mwasi oyo akufi nani akufi kasi voisin te akamaka akufi nakebisa ye monstre oyo abomi ye mobali alingaki abomi ye akwamaka akufi o moninga tolobaka na biso awa topekisaka nalobela ye tika mobali oyo monstre oyo akoboma yo siko finalement akufi mpo na libala po kasi mobali na zobazoba nazali aza wapi la police awuti awati balobi na informe bango soki namoni ye awa pe banteni na ngai satellite ezosala mwana mobali oyo amonana te babandi kolela babandi koyoka pasi moto moko aza recherche bayebi mobali oyo tia betaka ye bango bayokaka moto akufi pe o mokili oyo ukamaka oyoka te na mesa na wenze totala boye nzoka toyebi mwana mobali oyo songa mbeli fo mutu bana basi bakimaka po ye amema bango na battoir nzoka azoleka bakote wana tala nkirupa moni ye aza koya asi position aganga makasi osekure bango pe bayoki indi babendani bakimi mwana mwasi oyo ayebi oyo basalaka ye na mobali oyo nzoka makambo ngo ebanda nango kala alo nzambe akumbama Lovina nimero na yo siko eleki naluka kobenga yo vraiment tielekaka te telefone na yo bayibaki limbisaka sipo na yango esalaki nga susi na okozwa o te likambo te nasepeli siko sava
tala moninga We agreed that you're going to help toyoka me nike in the house. okosunganga okende verifie na ndako kuna na ndako ndenge nini suspense What? nini yesu bandeko na bangi aye na ndako So, alors what did she say? ye alobeli yo nini She said, alobi o gunmen attacked. bato bakoti na ndako bakulu na bakoti na manduki apres ke biso tobimaki na lopango bakulu na bakoti basassin oui basassin attacked the house. bakoti bafuye ndako Actually, for some minutes. babeti masasi likolo avant babima And the people who saw them, sikoyo eza na bato bamonaki bango balobi oyo bayaki koboma donc elakisi Oscar was ke actually telling oscar moto anda aloba ya solo I think that maman in danger. c'est comme si vie apapesa na danger oh chérie t'en fais pas To call the police. nabenga la police I just hope your father reaches me ah again. nasuetaki papa na So bino he's all right. nyonso ata na telefone toyeba soki aza malamu nzoka basango mabe na bandoto ekokani basakoli baza na ndako oyo bana mike kasi bazoloba makambo ezosalema nzoka baatake bango baatakaki bango wapi na kati ya ndako bavandaka na Lagos mokolo moko Agnès na Chikwesili You want to go to Lagos? olingo kende na Lagos ah ndeko I can't help nakoki but pe to worry. te kokanga basusi boye ntango I molai know I said nayebi nalobaki bien this marriage. esi nalembi libala oyo Oscar. me naza na posa na mona Oscar She can't go to Lagos. okokende mpe na Lagos te Yes. ah oui I mean, what's the rationale? liyebisanga likambo bangaki yango ka ozozongela Going to Lagos. will kozonga na mean Lagos going elakisi back into oke the tout same droit way that made esika kaka Oscar akebisaki yo alobaki bino bokima bino yo na bana You can't just go flying back to Lagos. okozonga ka boye te na Lagos Because you got a call parce from your que friend. moninga moko abengi na telefone But I still need to be mais sure he's all namoni right. I need to know eza Oscar sûr is fine. nazala pe sûr ke Oscar aza vivant He probably doesn't want to Obi. talk yet. problème nano eyeli yo te Or else he would have used a number that's ou bien soit easily reaching him. okoluka mpe nimero mosusu obenga mpe Oscar tout va bien You need to calm down. eza na kimiako The last time I spoke with mbala him, suka naswalaki na ye I could sense the fear in his nasantaki voice, kobanga na mongongo na ye ti azoloba asking me to leave. azoloba na ngai na bima na I was ndako so angry to hit that me voice. nazaki na kanda koyoka mongongo wana sikoyo confusion koteli ngai He's okay. He should call ok again now. fala benga nga kasi aloba te akobenga yo I'm sure they'll call you akobenga yo hein when he's probably ou in a safer place. Or tozela akoma na place moko assure ya bien comme ça abenga yo for now, let's just alors surrender mpona everything. sikoyo tozwa makambo totikela nzambe eske ya solo Oscar aza vivant mpe aza kosala basigne oyebi bato nyonso ya losambo kaka bakoma oyo bandeko moto asukaka atali makasi na ye nde esili akotala kaka ya nzambe mabe te po eza na bato alie atondi akomi kobude nzambe azoboya losambo He will go and he will akomi na suka atali epai na epai amoni kaka nzambe in the mighty name. mabe te me ndeko keba nzambe aza kwado te ozelaka pine te oboka mokolo yango nde oluka ye moto nyonso na losambo bakomi bato ya kondima me kondima yango mpe esala soki eza ya solo soki eza ya lokuta ekosala te voilà bacirconstance ebele ezali oyo nzambe azongisaka bato epai na ye ezalaka na raison moko oyo esalaka ke moto andimaka nzambe azalaka mais est-ce que c'est vrai makambo balobi na telefone ekozala mpe lokuta mpo toyebi na mokili oyo baninga mpe bakosanaka tolanda mokolo yango na nzela bonjour monsieur bonjour mwana mwasi boni yo malamu ah, eza nde yo Chikwesili n'est-ce pas oui eza ngai ah mata na motuka moto moko très gentil na motuka na ye mpe ya bien Chikwesili mpe amati sirma azoluka kende na atelier My baby, o bebe na ngai what I want to offer you is mosala nazopesa yo BSc. eza kaka mpo na bato baza na diplôme monene eza mpo na bato baza na niveau na yo te
mais moninga mutayebisa nga ke no yuza na posa ya secrétaire pe akosala akopesanga moyen na travailler. Bon, naza na raison opesa musala ngo sa secrétaire nanga particulière. Merci monsieur. Oui. Soki on continue qu'on se comporter bien et pas nanga toroyokana. Nakoza na comportement malamu. OK, malamu. Soki on dimi nga pe na kopesa musala malamu. Alors sikoyo musala ngo biweza wapi o? To bana mko nini? OK. C'est comme si na comprendre nous na posa musala makasi. Mais yali boso. Yo kenando ko sepela quelque part. Zwingonga. Bongo na relaxon ndengo ko sa musala. Na comprendre autant papa. Kozwa tango ko sepela wapi? Oh, mama, ulingo comprendre ndenge nini? Parce que oyo c'est liboso hotel. Awa to okota, to solo la kati. To beta lisolo musala banda. Osana posa musala ti. Oyebi te ke musala zaka opesi nga na pesi. Ah, pardon, naza posa ya makambo te pardon. Pona nini? Ko perdre le côté parce que musala na onde zo banda. Na lobela yo. Oyo eza musala nazo pesa yo. Na mutema moko pe ozwango mbala moko. Choix eza ya yo. Papa. Soki na landa na hotel, si mo pesa nga musala. Po yango nde ko bikisanga do musala nde ezosenga na leka na hotel. Ah, oyebi bien papa, naza ya kobala. Soki wana soni te na kimobange na yo oyo. En tout cas papa, ozo pesa nga mawa mingi. Pardon, tika ngai. Bandeko na mokila lelo. Soki mwasa yo kikomba mosala aondimaka kaka. Ba condition nyonso endimamaka. Mais ya boyi. Jamais. Ah. Imaginez. Ayi ko beta lisolo na ana. Nzoka nde mutu anga ko pesa mosala ndumba boye. Moninga azo senga nzoto. Na ondima te. Mobange ndengo na nzoka. Azaka na posa na mokusati lelo. Imaginez. Moto kutukala ka kufa na ye. Kasi posa ya basi sila te. Mo Kristo pe. Batu mingi ya bakosa makabasa o balobaka te. Ebi kenzambe na nga ko pesa nga mosala malamu. Nakoteka nzoto te likola musala. Exactement ma chère. Kobanga te. Nakotuna moninga moko. Soki mosala mo ndi quelque part na continue ko luka pona yo. Hey, Chief Maduka. Na okisomo moko. Mama. Bae baluka misala bazwa ngonde ngwana lelo. Mokila ngo ebeba. Awa pe compagnie ya malala. I told Daddy my dream last night. Webi na raisonner pour na ndoto na lote na butu. How come it's only you that been seeing Dad and nobody Boni else? yo kam to lote ba ndoto mtu msute. Cigarette. Parce que na linga papa linga nga mingi. Was he dead again or Sikoyo mbalo yo akufi na ndoto to alamuki. tied up? Namoni mbalo yo bakangi esinga. Pe esika zake za danger. Bakangi esinga Annabelle. How you think you saw it? Eloko nyonso zo loba zo kanisa zo mona na ndoto. Est-ce que mutango za papa? Person is trying to kill Za papa na hotel? Remember the last time someone called? Oui, bien. It was my mom. Ngape babenganga na telefone na maman. Mama na nga te nzoka na kenda bwezaki mutu mususu alinga sala nga mabe. And that person should stop. Bonso mutu azoluka nga pe na mabe aluka te atika ngai. That's alright. Nani wana? Bonjour, bonjour, comment ça va? Alors, combien boteka malala? Marché à malala toujours, balembate, affaire ezalaka bongo, persévérance. Talango ba client ba yaka balinga bilongia bana, balinga ba ujana. You sure it's me they asked Bien for? sûr. Ezangati mutu batunaki? They mentioned your name. Oui, batangaki kombo na yo, ba décrit pe yo, balobi ba luka yo. Mbano, nzoka toyebi bilongia batu bato lekawa. Describe these men that Décrit, bo décrit batu balekawa. the two of them are dark. Bon mibale baza mwindu. Moko ndeza mandefu. The other one doesn't have hair. Me mosusu aza mandefu te. Yay! Isa bango yi. Which people? Bango banani? Bango banani bayebi Which te. ones you told us about? Donc eza lisolo betelaki ngai. Eza ye. Did they touch any of you? Est-ce que basimbaki moko na nzoto te? Non, eloko te. Lisolo betami. We've made up our mind.
Bon, toujours décision. On lobela maman na yona, maman na biso. Obomba softi wapi. Et bon, si on azuli kama, si on va salir mutu mabe. Tete. Boyoka. Let me sort this thing out. Ngamona kata le kambo na ndenge na ngai. Boko kite kokota mama, to mama na bino. Akebisa kingana, bakebisa ngana loba na mutu te ba dangereux. Manfu, to banga mutu pete. Ti butu lobela bango, soki te to lobela bango. Kiru seke kopa ngo lingarango. Bonyo so bomba. Réalité ça ke bo mwana mobali wana ayebi nzoto na ye pa sakana na ye. Alingaka te kobeta lisolo. Merci police ya mboko oyo. Batie maboko na mobali oyo abomisi mwasi. Mobali yango pe ya mpiaka me kobeta mwasi wana bazuwa. Basi mpiaka ba mibali ya mpiaka bibeta beta. Ye wana pe bakangi na la police. Bonzo le layo na nani? Mokolango ya mosala. Annabelle alandi mama na ye na mosala. En réalité, tous ces souvenirs, moi si oya boti na note bana o baza bana ya libala na ye. To yebi ndenge babala na Oscar officiellement, mais Oscar abunga mwana na libumu na sima akufa zeme sopana. Rappel la histoire. Tu quoi sili atambola kana bano lokola bana ya bokoli pe amesani na bango. Bayebi te. Yeba lisolo sikezo kende. Na télé ya couture azoye kola mosala. Randa. Na tango moko. Bakebisi nkiru balobi likambo zo bomba biso tokoloba ngo na ndako. Ye pasa na ba raison abombaka. Zambe o keba moto simbi mbeli. Eba komisala mabe pamba keba tokoloka sango. E komi na niveau yo, c'est kaza na intention mabe, moto simba mbeli pamba te. Na minitso mbeli kolamba te ya cuisine te. E kata litungulu te nazobanga. Na ye wana kei, ake wapi na couloir na abattoir. Nzoka bana basi mingi bazaki violer. Mibali ngoba viola basi awa. Abangi te, alandi, akei, nambeli. Azana posa se venger sûrement na mabe basala gaye. Alinga sala moto mabe. D'ailleurs, moto supporter pas ya boye ti wapi. Akoma boye personne. Songa mbeli azate. Tala boye couloir ya kokauka. Abattoir ezana moto te. C'est kazaki une intention à salamabe. Le moutabiki, hein? Donc, Kirou est très fâché. Abimenaï, Akeinaï. Siko, yé pas linga banda baction. Ouezali kambwa sonia kobeta masolona batute. Abo basoni tiwapi. Bande ko asala pe mabete. Posoka tangisi makila, mobeko kokangaye. Yolanda.